Bonjour à tout le monde, les amis, tout nabino Gilmas, toujours dans les bons. Na pesibino tuba mbote. Et megera Galilée les Tarza d'Afrique. Na bosanité. Trésor kanza na niveau ya Chine. Na zawa po nabino. En tout cas, na zawa po nabino. Po nabino Patrick Trebazé na niveau ya Suède. Na bosanité. Makambo ekomi moto. Promotion, marketing, autosa ko sale la fere gola, le padre Jésus de Nias, comparé na oyo, toza ko mona na réseaux sociaux batumisu baza ko sala pona ba artiste ya mboka kaka. Er toza ko mona ndeko na biso Marc Ahoz, façon za ko se comporter vis-à-vis na marketing ya orchestre ya jet set ya fere gola. Pona nga naza kumona za kubebi sa marketing. Promotion eto ore onoti koloba promotion aza kubebi sa yango. Makasi. Soki falia leki na tele koloba likambu. Mutu ya liboso ayaka na tele ko kritike ye ifwe za lakaka Marc Ahoz. Akoleka na emisyon a kritike penda fali panda soki 30 minutes. Panda ke fere gola. Azana ba promotion ya kosala pona album ya Dynasty. E naza koloba boye, naza telema serie. Fere gola aza na platform ya sikawe ya place ya ko telecharger ba miziki na esoki platform moko eza na Congo mikoloyo. Platform wana batu aza kolobela ngote, batu ba kosala nenge nini po ba telecharger ba miziki ya Harmonie na Dynasty na ba platform wana. Batu baza na posa ako yeba, sisteme nini fere gola za kozua, pona ko proteje ba miziki na ye, pona ba pirateri. Batu baza na posa ako yeba, nini ndeko tinda bango ba kende ko telecharge, ko somba ba nzembo ya fere gola, meya za koleka, ko kritike kaka fali, ko kritike fali, ena za koyebi sabino ke kritike nyoso, oweza okene na kombo ya fali, eza na benefisi ya fali. Eza na benefisi ya fali. Toma tato kita marketing eza itambo la kabongo. Nabiso toto batoto zao kritike ba fere, ba eriche, ba nani. Naba oyo baza ko sala promotion na bango, toza biso nyoso na liboke moko. Alor marketing oto za ko lobela marketing ya ba mizisi ya ba artiste, ifo baza la ekengeri baza ko sala ka marketing na nina ba réseaux sociaux. Parce que za ko sopa groupe na bango moko. Tozo exemple ya batu ya fali ipupa. Lelo tozo na un exemple ya fali ipupa. Ba mizise nyoso ya fali ipupa. Ere ba lekaka na tele. Soki batuni bango makambu ya fere gola. Le padre. Balo baka tujou aza mizise ya bie. Papa erive aza mizise ya bie. Aza sala miziki na ye bie. C'est bon. Basuka kaka wana. Jamais bako finga ye. Ba mizise. Nazo lobela ba mizise ya fali. Na lobite ba fan, ba mizisi ya fali, ba zako lobela toujou fere bolamu. Me kote fere, Marc Ahoz zako leka toujou ko kritike fali, yango bo zako benga e soda makasi, sa le savoir ke bo zako bungisa eleman moko tre dangere o e benga mi marketing. Marketing etambo la kabongo te. Ye azako zua lokumu erbo zako lobaza soda. Me azako bebi sa marketing ya fere gola. Zako memela implis na nani na nini na F victim. Soki lelo falipu palobi makamba alobeli makamba ototun. Makambu ye ako ya nango na rezo sosyo pona kolobela ngo kaka pona kukritike fali. Eza kene na avantage ya fali ipupa. Eza la mutu nyoso oya lobinga na za fere disan. Fere gola disan na kolobela fere sa pusa. Tanke oko touche fali ipupa na 10 minute na yo. Osalele deja publicite. Osalele promotion. Olinga olinga te. Soa dizoko yako korije ye. Mena suka ye mutaza ko ganye. Pandake fere gola aza ko sufrir na batu oyo bako somba miziki na ye. Batu oyo baza ko lobela. Ndenge nini bako yako telecharge miziki na ye na ba platform ya sika. Bino bozako leki sata yako kritike ba nini ba analize ba monyoso oyo falaza koloba.
boza ko sala promotion na yete ya ya faire été boza ko sala lande fali pou pa promotion sa le savoir bota la makambo ti koleka na réseaux sociaux kana mingi te ya mwasi na ye mère na biso o na pesi mbote ya passa Niki Menga makambo ne kangi plus de 4 mois ba combien de personnes bazé ko loba mo fali aza mobali te fois beta atele malo bela makambwana si sa makambwana côté marketing eza un point de plus pour na fali bota la sika batu combien ba lobela ki makambwana batu baza ko loba penda ngai na za penda nani faire gola ça pour ça combien de batwana ba loba sala be mission plus de 5 ya ko lobela ka makambwana prof nani za ko profiter fallait faire gola za ko profiter na ngote eza fali pour mto za ko profiter na ngo pendant que toza koloba makambu ya musique makambu ya album ya faire gola e komi pembeni toze lango ko ya lelo soit lobby soit single ko ya a quelques minutes quelques secondes yao mais ba délire oyo ba tunyoso baza kolobela faire gola baza kusala ba délire kaka ya ko critiquer fali ya ko pesa fali so ki leso moral ya kolobela banda kumituka ya faire gola pandake celui qui aide la voix à poupe minute oyo na ba réseaux sociaux to matato kita eza fali poupa to matato kita to kende gauche droite to kita yaza azana na visibilité a faire ya fali poupa fali aye kola déjà façon côté ka musique inaye aye bi pe système na comité ka ye moko aye bi déjà visibilité ko kota partout comme on a so ke lobami mingi batu ba uzana chance mingi ko yoka pe ba nzembu na ye et pas ya faire nzembu sali 4 nzembu zate faut ko zala na esprit nini autocritique wana faire zana 4 nzembu zate ata so ka beti concert 4 nzembu zate album zate boza na droit ya sala erreur il susute mutu azana droit ko ya kosakana ya kosala ba délire nyoso alingi eza faire eza fali poupa eza héritier eza inospipo bango bazana na banzembu sur le marché faire gola azana droit ya erreur te mutu nyoso o ya za ayebi kaza communicateur ya faire gola mutu nyoso o ya ayebi kaza ba youtubeurs bazana ba youtubeurs baza pro faire gola bozana droit ya erreur te akolobata kombo ya kombo ata un moment ya koloba kombo ya fali bozana droit wana te er boza koloba kombo ya fali une fois kaka soki bozana 1000 personnes batali bino déjà 1000 personnes bayoki fali ata se bazalaki na tendance ya koyoka faire déjà bayoki kombo ya fali plus ya ba nombre ya fali baza kotala kote kuna eokende pe plus wana côté fali balobaka jamais kombo ya faire kombo ya faire lobaka makakuna te mais côté fali ba musicien na zako lobela ba musicien o satire wana ba musicien nyoso ya fali so batuni bango makambo ya faire ezala ka vite fait aza bien azobeta musique na bien jamais ba finga ye côté faire marka ou surtout makambo nyoso mwana makelele so mwana boy so toujours ko critiquer fali yango baza ko benga ye aza warrior abungi nzela parce que mutu ya solo o aibi makambo ya musique o aibi makambo ya marketing o aibi ndenge orchestre e fue tambola akoki jamais ko se permettre ya koloba makambo aza koloba na mona makambo ya boete c'est la première fois que na mona musicien ya place mususu alobela kaneka ya musicien mususu soit disant adversaire oza kolobela ye na likambo nini pourquoi oza kolobela oza kumisa kombo na ye pendant que bino bozana ba agenda chargé ya album ko bimalelo bozana combien de chansons muto ayebi nombre de chansons boko tiana nini eza na harmonie eyebanite nzembu o ya chache wana bozolo bela yango te ba nzembu eza ebele ya faire gol obo lelo te bazongi si regarde moi il fallait ki sika makambo ya regarde moi ezonga na actualité batu bake ne ko continuer ko landa yango ko télécharger yango ko streamer yango bozolo bela yango te sika bozana posa faire asala nini ye azu deja tana ye faire akota deja studio akota deja asala ba nini ba clip abimisela biso nzembu a regarde moi olia ko ya regarde moi un moment donné balongola yango na ba YouTube lelo ezongi pourquoi boza kolobela nzembo wana te parce que nzembo wana ndeza komema eye ko annoncer harmonie pourquoi marka ozo za kolobela regarde moi te
kaka fali. Ce qui fallait dans l'actualité, bango tu bien tout bozo kobunga na réseaux sociaux. Il faut fali aller kana na nini, aller kana émission pobo bana koyas ko critiquer et pendant que na minute yo fallait za na nzembu te minute yo fallait za na actualité za na tia kosila. Faire gola album ezana marché. Nini nde boza komemela batu. Oyo bazana posa koyo kabino. Nini nde message nini boza komemela batu. Message nini nde boza komema. Bino batu baswa diza boza kolobela feri. Bino baswa diza boza basentiri ya feri. Mutu moko bwendaza akomi ko travaye bie mutaba image wana. Soki trasi melenga. So, kombone kiminga zako travaye bie zako laki image ya feri. Zako bimisaye bie. Me eza... Si fizate il faut mutu lokola marka uso baza ko benga combatta soki kombana ni kom konene combatte soki soda soki aneni ya soda makasi 30 minutes oza ko zuwa koleka na réseaux sociaux oza bozana droit ata holoba kombo ya nani ya feri ya falipu pate bozana ngote makambu na bino eze bele ko zuwa ta 30 minutes ya kolobela kaka dynasty e ko zuwa ta musata 6 minutes harmonie et qu'on a 6 minutes moussous. Bactivité, il y a orchestre, il y a ba répétition et qu'on a peut-être moussous. Ba programme na bino et qu'on a peut-être moussous. Ba tawana nyoso ezate so boletin na télé boye ko critiquer fali poupa et puis ko mabanga na bino kaka. Eza makamwa mabanga na critique. Boza ko se positionner kaka mais boza ko sali sa faire li sousou te. Mutu o azako sali safari na zako mwona ya susu te. Mutu na mutu azako akomiko lukisa kaka kombo na ye. Azako luka kaka abimisa kombo na ye kaka. Mena ndenge ya travaye ezate. Depi bo kendeki na Gine. Ava Gine balobe bolobe la kiangote. Kolongo na Gine olebo pesa. Eza normal eza ger loyale. Fo boloba biso to beta kibye kole kansone. Batu ya tsone peba koloba bo beta kibye kole kabino. Se normal eza makambo ya miziki za la kabongo. Me erbo bandi ko koti sake, biso bima ki boya, sala ki boya. Me ko zala bien, bobo sana teke, bino bozana ba makambwe bele ya ko prouve mikolo, paske fere aza, albomo soke rate, a naibite so zala nenge nini. Aza na konser, bozana droa ko kose na ba kofli ya ebele te, paske konser wana eriske ko kreye probleme lisusu. Konser wana eriske ko kreye probleme. Concerné à Casino de Paris. Alors, il faut que vous kenge à la prida na makamboza kosala, er boza ko tchaba conflit. Mikolo boza na posa ya conflité. Mikolo boza na posa ya kosala promotion ya Casino de Paris, promotion ya arrivée ya dynastie, promotion ya arrivée ya harmonie. Wana ne musala oyo bino batu ya fali, ya fere gola boza nango. Batu mutu ya fali, boza na posa koloba kombo ya falite, azana droa koza la kutu kat, na entourage na bino te. Bomi tia na makambu ya promosyo ovresas dimo. Bomi tia na makambu ya nini, ya marketing ya solo. Mutu ya marketing oyo azako teleme la makambu ya feri. Mutu ya marketing wana. Soki azako permetre penda nani oyo, marka uza bima kaboye, pona ko critiquer fere e fali poupa azako sale rere munene muto marketing na tamusa za mui azam congolais soki azap prema muto atanga pena marketing ya solo na niveau ya poto soit azaka muto mutamusa ya ba ivoirien ba pays mususu o atangela pena marketing akopeksa bino likambwana mais nga tellement que naza tonton na nga kabino naza muto na nga ka bonne musique naza yango naza ko benda mino matoi marka uza ko baby sa promotion na marketing ya Fere gola. Point 3. Oya ko silika siliki me verite fwe lobama. Oya ko silika italiye. Buto ben angate pona ba analize nangayi. Bo ben angate. Tozae longonga na zako loba. Eloko na moni ke erere marka uza zako sala. One dale bon. Je suis dale bon. One assemble. E a plus.